Tolakisa ye. Ntango tosilisi, Lisi abandi akemta liboso, akebiso ekali bouche na nsima. Président, tala, ngai naza mwana moke we. Président ayebisi ye: mokolo kokola, kendesa mana, mokolo kokola, yaka. Biso tomoni Lisaki alobi, tokimi, tokimi. Lobi tosali. Tokenda mpe prière. Toya mpe prière te. Tant toye prière te, toye, toyebisi, topesi président raison moko valable. Bato mosusu bapesi ba raison na bango invalable, bamoya bapapa bango eza te. Biso mbi toya mapasa, toyebi kokule. Non, tolinga. Tolinga mosala na biso makasi. Yandosa biso mabe kolongwa Manoir de Star, fike ezalaki nanu ebandeli. Tobanda na bango. Parce que bando. Ouais, c'est ça. Tu vois? Ouais, c'est ça. C'est ça. C'est ça. T'as vu? C'est ça. C'est ça. C'est ça. Et voilà, bienvenue sur Gemidor Télévision, la chaîne des références, votre chaîne, notre chaîne. Alors là, je dis encore bonjour ou bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous allez recevoir cette très belle émission. Moi, je suis Caroline Makoka, autrement dit CM. Et là, je profite de dire encore un grand merci à toutes les personnes qui sont branchées, aussi scotchées en train de suivre cette très belle émission. Pourquoi pas dire encore un grand merci à mon boss, le boss des boss, Papa Deo Ndinga, un conseiller, un coach, un père, un remède quoi. Un papa, longue vie à vous, que Dieu vous fasse du bien et que Dieu puisse plutôt bien vous garder, afin que vous voyez aussi vos cocololo, comme on dit souvent dans notre pays quoi. Alors je dis encore un grand merci à papa Papi Kongenda, l'homme de Simbangolo, malgré mikolo totinda no moi stop mo, mais Simbangolo ekiti te, makambo ezali, makambo omonana après bamikolo oyo ezoleka. Alors à côté de moi ici, je suis avec les deux jumelles, je suis au milieu de deux jumelles na kombo ya Viali na Vial. Bino moko bokodécouvrir bango, baza baartiste na bino oyo bolingaka mwa mingi. Gemidor Télévision, bosengaki tellement mingi bosola na Viali, bosengaki tellement mingi bosola na Vial, parce que ça fait un peu de temps oyo bandaki komona bango te. Alors aujourd'hui, elles sont là avec nous. Nakobanda, nayebi te nabanda na gauche to nabanda na droite. Héritier Matengo va nous aider ya kobenda bilili, ya kozwa bainvité na biso, abenda bango. Vraiment baza jumelle, batienga na katikati na bango. Awa naza lokola Yesu nde na katikati, mopanzi mopanzi, nga nde mbai naza na katikati. Nayebi te nabanda na gauche to nabanda na droite, nayebi te, boponi na ngai ata na fiko fiko fio. Me na moi nabanda nanga mpa moto alobaka mingi te, nabaye nanga mpa Viali, nabaye nanga mpa Viali. Bonjour. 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 Salut. Eh, bauti omelisanga mpe avant émission. Sikoyo nayebi te, en pleine émission, ah, nakokoka to nakokoka te, bosunga ngai. Okoka na yo. Nayebi te na banda ya bwa bien. Moi, ça va très bien, merci. Et toi? Ça va bien, ça va. Oui, ça va. Ça c'est vrai, ça va boye minene. Peu du cœur, kaka. Peu du cœur. Botiangala mwa tourbillon, micro ebaluka, ekendaka kaka boye, ekendaka kaka boye. Voilà, cher internaute, tobandi déjà émission na biso ya mokolo ya lelo. Masolo sikoyo ebimi, sikoyo ebanda bien bien. Viali, Vial, boza bien, emonani boza bien boye, minene nyonso bien. Ete funa zonga nsima mpona tola bino bien, to ezala ndenge nini. Alors toyeba bafani na bino oyo balingaka bino mingi, bamonaka bino na banzenzingi, bamonaka bino na makambo ebele ebele, baza na mposa bayeba Viali e Viali babanda wapi, Viali e Viali nini nde pusa bango basala théâtre. Viali et Vial baza vraiment ba vrai jumelles, parce que de vous voir comme ça, vraiment bokokana, bokokana ya makasi. Mais ezalaka nango mpe na biso, nga mpe na Héritier Matengo tokokana na biso. Biso na biso toya bata Bandundu, biso na biso toyaka bamwindu, tokokana na biso. Ya bino sikoyo eza mpena boza ba vrai jumelle to eza kaka kokokana? Réponse euta na gauche to na droite? Nous sommes de vraies jumelles, hein? Parce que tu un jour moko. Même père, même mère. Ouais. Même père, même mère. Pe date moko. Heure moko, non, heure moko te. Ya solo eza heure moko te. Non. Ngai plutôt bato ngai nabimi na 0 Non, 23 heures. 23 heures, 23 heures ye 0 heure, mais date moko te. Wana sikoyo ezalaka biso moto mipesela bongo nde. Mpona mama ezalaka 23 heures, 23 heures. Sikoyo mpona nga moko, vu que je m'imagine trop, ye 23 heures, nga 0 heure, donc le 30, le 31. Bango moko bachange ya bango date. Change yanga. Ok, merci beaucoup. Sikoyo monde wana ya théâtre, nini nde poussa bino bosala théâtre? Bomonaka parce que on est des jumelles, monde wana ezo ofula biso parce que tozala trop attiré, ou bien ezalaki mpena art eza kati? Non, on savait pas que na bathéâtre balukaka mpe mingi bajumelles. On savait pas que balukaka mingi mpe bajumelles. Tant toyei na théâtre, c'était par rapport à ce que, vu que c'est notre passion, on aime faire ça, tolukaka mpe tokoma lokola bastar mosusu. Nde tos'intéresse na théâtre, nde tos'intéresse nango, nde mpe makambo ekomi oya quoi. C'est vrai, oh, jumelle na le. Bah oui, ce que ma jumelle a dit, elle a totalement raison. Bon, on aime vraiment du théâtre parce que le théâtre, c'est notre passion. Tolingaka tokóma lokola bastar mosusu baoyo bapela kala. Ok, merci. Sikoyo kobanda na bino théâtre, bobandai na troupe nini? Ezalaki kobandamba moko na troupe ya moto ayebani makasi, to bobandai no na mwa banie, tolobaka mwa bathéâtre ya ndako kwa, ya basima ndako? Bobandai na mwa théâtre moko ya église, to mbala moko bobandaki? Te, tobanda na théâtre ya nsima ndako te. Ezalaki, tobandaki na théâtre na groupe ya 2018, 2019, non, 2019, oui, en 2019, au mois de quoi, na mois ya mars. Donc l'année passée, c'est? Oui, l'année passée. Tobandi na groupe, premier groupe na biso eza Manoir des Stars. Na nde tolongwe Manoir des Stars, toza so na mosusu te. Manoir des Stars eza groupe ya président nani? Ya président Ada Ilunga. Toutes mes salutations à toi, Président. Maintenant bobandaki kuna pa ya président Ada Ilunga, nini esalaki bolongwa pa Ada? Parce que ezalaki lokola troupe na bino ya liboso. Bolobi après avoir kozala pa Ada Ilunga, bolongwaki. Nini nde pousse bolongwa pa Ada? Bon, eloko tosali biso tolongwa na groupe, c'est vu ya bamakambo tobanda kosala. Avant tokota na théâtre, tobanda déjà na mosala na biso ya bamapasa. Tobanda kosala, tosigna contrat na RT, tobanda osala na RT. Ntango sikoyo mosala eye, toye pa président, tosengi président nzela, président andimaki. Vi tosali mosala, tobandaki kosala mosala wana, tobebaki. Monde ya TV ebongaka aspect physique. Soki oza mabe, baoseka yo. Nde ntango tosengi bango nzela, baacceptaki. Tokomi na décembre, biso mo tomipesi lisusu congé. Ntango tomipesi congé, toye susu na groupe, toye na groupe, toyebisi bango: ah, vite vite, tellement ke na nsima tobanda korépéter deux fois, tobanda susu koya kose présenter te ndenge ezalaki liboso. Omona na semaine tokomi oya mbala moko, soit toya mpe lisusu te. Ezalaki bongo. Et puis quand on est rentré à la maison, toyokani na bango, tozongi na ndako. Siko tocomprendre ke biso na Manoir, c'est comment? Na Manoir eza soki oza na groupe, parce que toza na groupe na biso WhatsApp, toza na groupe WhatsApp. Soki na groupe omoni babimisi yo, ça veut dire directement osala nini? Olongwe groupe. Namoni, c'était le soir, namoni babimisi, namoni baretire nga na groupe. Je me suis directement dit, j'ai dit à ma sœur: tala, babimisi nga na groupe, parce qu'elle, elle n'est pas du tout, elle n'est pas d'abord WhatsApp. Quand je l'ai dit, babimisi biso na groupe, je n'ai plus j'avais l'idée ya kosani kobenga pourquoi est-ce que bobimisi biso na groupe, vu que je sais déjà que ya bato bazalaki déjà na groupe et que déjà namona baretira bango. Ça veut dire que balongola bango parce que batikala so jamais kotia so makolo na Manoir de Star. C'est un peu ça. Maintenant l'air bolongwaki na, bolukaki te boyeba pourquoi balongoli biso? Ah non. Pourquoi bolingaki te boyeba? Seke bino bozalaki deya na posa olonga, bobandi ozelaka mwa raison moko boye. Yango nde bapesa bino congé ya liboso, nde mo bomipeseli ya mibale, ya baretire bino na groupe moko bite, toprofite kaka tokembala moko. C'est même pas ça. C'était par rapport à ce que déjà, vu que déjà tu se présentais à qui, tu bon, t'expliquer mon cas na biso, nde bango balongoli biso, to question osali. Donc on n'avait pas voulu savoir le problème, mais il y avait des gens mpe bandisa biso, baosani bazoluka biso lisusu. Oui, on avait appelé, on a dit: oh non, bomona na soki pourquoi tobi. Ah, nde sikoyo toyanga toyeba nani alongola biso na groupe. Biso oyo te, eza moto alongisa groupe, pourquoi? Donc toboyi kokota na badétail, vu que ce sont des chefs. Toboyi kokota na badétail parce que babili mosusu emena barenki mo ezanga ntina. Bango baya mikolo, biso toya bana, donc on évite ça seulement. Maintenant bozwaki mpe ata tante ya koluka ata président, parce que aza lokwa papa na bino, eza lokwa mwana so azalaka na ndako. Mwana wana mokolo mosusu ayeba moni bakangi porte, babengani ye na ndako. Déjà consigne na ndako ezalaka: mokolo kobima, ozongi, omoni bakangi porte, eke babengani yo na ndako. Yo ko nano obali te, nano oboti te, oye kaka boye, ozongi, omoni bakangi, babengani yo na ndako. Bolukaki te koyeba, otuna: "Papa, obengani biso mpona nini?" Bolukaki koyeba yango te, même chez lui, même le président? Non, parler vraiment avec le président, président Ada ye amonana mpe rarement. La personne amonana mingi ezala Chief Raïs. Mais avec Chief Raïs, on avait parlé, mais pour le truc oyo ya nio ya nde babengisi biso na groupe, tosolo te, parce qu'il avait dit qu'il va nous chercher. Donc tokoki mpo baprofita nde moto boza na mwa lisolo, après nde okoki obalancer mamo elo. Donc ezala motu na biso pour savoir pourquoi est-ce que balongola biso na groupe. C'est un peu ça, parce que quand il s'agissait de la répétition, on s'est présenté chaque jour, mpe tozalaka bato ya liboso na nyonso, ezala tournage, ezala barépétition. Maintenant, président Ada mpe sika azali, etungisaki ye te komona? Est ce que na groupe nanona na question ya liboso, ye mpe azala na kati ya groupe, malgré nayebi kakoma mingi te? Ouais, le président Ada mpe azala na groupe. Des fois na répétition kutu il était là, il assistait la répétition. Omona des fois ye kutu moto apesa biso répétition avec le chef. Ezalaki na ye wana. Na je sais pas comment est-ce qu'il ne va pas chercher. Voilà, c'est ça. Aluki bino peut-être, babana na ngai babengani bango, bango mpe baluki nga te, atungisami mpe nango te, soki bosalaki mwa bamabe. Non, question mabe te. On a rien, on a, quand on était en Manoir des Stars, on n'a rien fait de mal na biso. Tozalaka mpenza kaka bana. Imagine toi, nali ya répétition. Non, on reste à l'UPN, on reste à l'UPN, on répétait à Limete. À Limete wana, c'était à la 5e Marie. Imagine toi, on sort le matin kaka UPN, parce que ya UPN ezalaka trop mosika, eza trop mosika, mais on était le seul personne, le seul fille oyo babanda kokóma na lieu ya répétition, bato ya liboso. Oui. Tokóma, touta UPN, tosali, tokomi na Limete. Omona, tomona répétition ebandaka des fois 10 heures. Omona bato mosusu bautaka bavictoire, baye ba 11 heures, 12 heures, mais nyonso na biso totala yango te. Toyaka toujours avant, tomanka motu moko respect kuna te. Tozalaka kaka bana, toye, tosali mosala na biso teke tosisi, tosali nini, tozongi ndako. Bamakambo ezalaka non, bosisi répétition, toke lycée, tokangani, toke tofandi quelque part, non, na pas ça. Nous, dès qu'on finit notre répétition et la tournage et la répétition, on finit, on rentre à la maison. Maintenant babengana ye bino mpe poani seki bamonaki bosala mosala bien te. Tokeloba mpe peut-être bon, bando osala mosala bien, ah, baza na bango na ntina te na groupe na biso, tolongola bango kaka. Tosala mosala bien te comment? Parce que si c'était que tozalaki na, on travaillait pas bien nde tolongwa mpe na groupe, babenga biso na banzonzing te. Mais vu qu'il y a quelque chose ya nga mpe na comprenaka te, ti lelo mpe na comprenaka te. Comme qui la meuf, elle a dit non, oh non, balukaka bino. Ce qui est étonnant, ye azoba oyo na groupe balukaka bino, ye moko président mpe no abenga biso nano te. C'est ça. Ezali mpe ma question ezalama na motu na nga. Ye aza président te, parce que elle, elle est venue nous trouver na Manoir des Stars, donc c'était pas elle de quoi de nous dire ça. Donc tobata erreur ata basuri, parce que basuri banda bango na réunion nde tobandela bango, mais basuri besasolo te na balukaka bino. Na mpe tokota chief ya chief pesa so biloko wana mpe te, maka moto bafo ofandisaka. Non, tu dis chief, toza biso toyeba mponi bolongola mpe na groupe mpo mpona, tu vois, mpona la prochaine ntango émission ekozala, toyeba réponse nini tokoki kopesa, parce que comme ça aussi c'est un peu gênant, toyebi eloko nini. Bolonga te, batika bino kaka bobala etike. Qu'est-ce que c'est? Sikoyo toyebi lokwa mwa mabe tosali. Toyeba nde non, osiko eza lokwa devoir opesi fona kota ata na WhatsApp na kotuna kaka. Il faut vraiment kotuna ma na bino kosala nzonzing. Ye moko nde abimisa bino na nzonzing to bozalaki mpe na liberté na bino ke oza na groupe, nakoki mpe osala nzonzing na yo? Si ya eza na baartiste mosusu basollicite bino, ye nde abimisa bino na nzonzing to? Président Ada, non, moto ebosamisa biso na nzonzing ezalaka Chief Raïs. Non, c'était Chief Raïs. Après Chief Raïs nde ezalaki président Ada. Là, moi, je suis reconnaissant devant Dieu. La personne qui a fait à ce que biso tokoma na nzonzing, c'est Chief Raïs, parce que je sais pas, il avait vu quelque chose en nous. Il y avait pas de jumelles na moment wana. Tolongola bajumelle oyo ya président Bobo oyo alongwaka, après bango il y avait plus d'autres jumelles. Nde ntango biso toye nde siko président nani, Chief Raïs, abaki asani akoma te akobimisa biso nzonzi. Nde nzonzi na biso osala mpinzoli. Ya Chief Raïs. Pinjo, en tout cas, je vois très bien impoli. Merci, mais impoli aza wapi kasi? Yo ba pona impoli. Impoli ye. Impoli, en tout cas, je vois ya kupa ya. Ba wana sko wana impoli ezalaki engalisa. Elo wana film ya mama Darling. OK. Ouais. Film oyo epesanga makambo. Epesa makambo. Makambo bien. Film epesanga makambo esalaki non. Lipasa moko ya impoli asali nini ayebana poto mpena makasi mpena moto nyonso azoluka lipasa wana ya impoli ezanga viale oyo balelaki impoli wana mposa impoli wana impoli wana yebika bafilme oyo mpasi eza impoli otala yango bafilme ebimaka mingi te ebimaka mingi te na mposa kotala filme na fort ndeti na filme oyo ya Kevin tosalaki ate nani Sydney afilme nalelisi bato fort. Otali yango te nani kozanga koyeba niveau te 2020. Ok. Ya makasi. Maintenant na banzonzingi wana, est ce que si déjà mpe ekomi ekomeli bino boza na nzonzingi, bokutana président na bino Ada? Ah, bon, depuis tolongwe na groupe nan tokutani na président Ada te. Soko soki neti ezaki bosala mpena bojouer kaka boyaka nde bozala na bempoli na bino wana tedede président azalaka. Moi même, ça m'avait étonné. Neti boye eke toye boye toye na tournage, toyebi te ke tokutana, toyebaki te ke président Ada mpo asani enjouer na groupe, tellement que je sais que bonjour prese, napesi yo mbote, ondimi mbote na tosope lisolo ya tosololi na mwana. Jamais nakoki omona président na nga oyo nabima na groupe na ye, namona ye nabeta ye kara. Eza orgueil. Eza orgueil, en plus eza manque de respect, je peux jamais le faire. Maintenant, baintérêt nini bozomona na nzonzing na ndenge bozalaki na groupe ya président Ada? Fiko fiko fiko. Ela fiko man fiko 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 ela fiko man nzongo ngai continue fiko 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 man botikala bino arabe ya sa guitare sa drum, eh? Réponse ete na bandeli motuna na ngai. Balandi nyonso ya Gemidor Télévision, oyo basabona na baoyo basabone te, bosabone. Intérêt nini mpe bénéfice nini oyo bozomona esika oyo bozalaki na esika oyo bozali? Nini, nzonzi na théâtre na groupe normal eyelomo te, parce que na théâtre ndeti na bagroupe baélection na TV bato bamono a par rapport à banzonzing, tu vois, t'as de la visibilité na bapoto, on te voit, parce que nzonzing basala yango chaque jour, basala yango chaque jour. Par rapport à banini ndeti ya bathéâtre, ezala banini bajour mpo bazongisa mosusu, bakozongisa baépisode ata après une semaine. Le problème, c'est ça avec nzonzing. Nasepela nzonzing mi par rapport, parce que tu vois, na nzonzing t'es reconnu, moto nyonso oyeba yo ke na théâtre ekuti bato so bakimona a bato susu ya kini bakimona akipale te, amona ezaka lokola maboke par rapport ya banzonzi oza na mwa respect quoi. C'est ça. Ya babengo motu kuta akobela: "Je suis ton fan." Nga baesinga: "Je suis ton fan numéro 00." Taka fan ya boyi numéro 1, numéro 00. 00 matricule. Sikoyo oyo awa oyebi songo aza fan te, abatala okama siko babiso yango mosala bamaboke. Dernièrement to bakati bakanga bachaîne ya batv, bakoti na banini na bakomisa ngai yango boti kosala maboke ya bino na scénar. Mais moi, je fais pas de maboke. Est ce que maboke na oyo nga asala ekokani? Batosi tokoma te mpo banini na boye bapolémique. Ok, merci beaucoup. Sikoyo bino mo bozomona ndenge nini soki bayebisi bino bozonga na groupe, bokolinga? Soit président moko boye, napesi exemple atuka na kotanga nkombo, je vous supplie, président Jorvi Mwanda, je vous salue. Eza lokola Jorvi asengi bino abi boya bojouer mpa na ngai, ou soit Mondirba, mon coordonnateur, maître noir, asengi bino boya bojouer epa na ngai. Est ce que abi bo, mais à une seule condition: botika nzonzi. Bokoaccepte groupe, botika nzonzi? Je peux parler? Oui. Epai ya biso toloba te, toloba yango déjà. So tolongwe na groupe oyo, boya tokende na groupe mosusu eza te, ka groupe Manière de Sani tokende pa totambola bagroupe te, basusu batambola bagroupe mpe. Moi, je préfère pas, parce que tu vois, ce bokei na bagroupe comme un mwa baranquine, moi j'évite. Donc nakoki okutana bato mosusu na nio ba mani deya vike bango batraine na bagroupe, bakoma sikoyo mona kosi bango bayebi. Oui, maintenant moi j'évite ce genre de truc. Donc bapropose nga mpe tanke pa président Bobo, j'ai refusé, naboyi par rapport à ce que nini kotamba kani na bimamba ya groupe te, okendanga susu te. Manière de Star oyo eza groupe yango te. Esinga azonga Manière de Star lelo, te nango ozonga. Ozonga na alors te nango ozonga, wana eza groupe na nga, mais na moko sino okokata. Opartage même avis. Bon, soki lelo ndeti earrive ke motu moko aza na posa azwa biso na groupe na ye, eke ayesi biso to arrêté nzonzi là, vraiment je suis désolée. So neti oye envers biso, propose biso toya na groupe na yo, il faut ozwa biso na eloko tozalaki nango. Jamais je peux venir dans un groupe nayebi ke na madosa banzonzi, nzonzi nde moto esali lelo nga na komo nga naza. Jamais je peux arrêter eloko nga na bimela là, vraiment c'est vraiment impossible. Mais en plus des groupes, je serai plus nazonga susu na groupe. Je préfère être indépendante. C'est tout le monde qui veut que tout ça nous jouer na ba na bango, ouais. Vous êtes trop sur Parce que tu vois, quand tu es dans deux groupes, ezalaka no bainvité na nzonzi nga tel, sikoyo ta soki oza na répétition, toza na tournage ya groupe, ezala en désordre. Bakokebisa yo, oza ndeti na 3 jours ya ko oza neti principal, parce que principal mosusu bajoua 3 jours. Sikoyo osala mosala ndenge vomi oza kaka banzonzi, nayebi na a te jour na semaine oyo naa banzonzi nyonso, mais nayebi ndenge ocalcule nakokela nzonzi ya tel par rapport ya être indépendante. C'est bien ke na bagroupe elia mpe nzoto, parce que na TV esenga ozala na temps. Sikoyo ntango oza bon, tu vois, c'est pas vraiment bien. Merci beaucoup. Mais, et maintenant, mais tofingi bagroupe te. Te, tocomprendre te, boboyi na bino nde boboyi na bino. Toboyi na biso mpe nde, toboyi mpe te. Tolobi nde par rapport ya question oyo olobi, non, mais bagroupe non, toboyi. Basangelanga, bali basangelanga. Le problème, c'est quoi? Tolobaka groupe ezaka mabe, tolobaka so tolongo toke na groupe moko, totambola na groupe te, parce que groupe oyo biso tonga totikala, c'était le Manoir de Star. Tonga totikala na Manoir de Star. Déçu. Tozalaki tonga totikala na groupe Manoir de Star. Vi déjà tant toyaki, tokota na monde ya art, on s'était déjà décidé ke tokotambolaka na groupe te. Kaka groupe oyo tokokota eza groupe oyo tokotikala nango, oyo groupe esani tobima, eza kaka groupe Manoir. Parce que on a voulu quitter ça depuis longtemps. Esimbaka te. Tolonga, tolonga Manoir de Star, topesa un programme, tobi ah mamto mwa Manoir de Star, tosani tolonga na biso ka. Au moins lelo olonga boye. Tolonga boye, bapesa so rôle. Bapesa rôle. Tobi oh mon Dieu, c'est quoi ça? Dieu ne voulait pas. Tomona que comme si Dieu voulait pas que tolonga Manoir de Star, parce que tolonga, tolonga yango deux fois. Toba ah tosoli so ma, tobi ah totika biso ka siko, tobi ah totaka. Deuxième fois. Deuxième fois ezalaka jour ya président. Président ayaka, alobi non, tosala nini, toza na jour intel, eza jour ya baveille. Vu que biso sikopa na biso, parce que bato tosengageaka na théâtre, bato te bayebaka na ndako, ezalaki truc moko ezalaki no ya kobombama, ya kobatama. Comme président aye, alobi un jour intel toza na veillée de prière. Veillée de prière wana esenga bosali boya kolala, artiste nyonso akoya te, yeba ke oza esprit olongwe mamako, olongwe mamako ko. Ah, nga afandisi ndeko na nga, ntango tosisi kaka réunion, nga nafandisi ndeko na ngai, tozalaki kutu misato. Simon bwana alobi natanga nkombo na ye, komoni Lisi bebi nanga, tolingaka mingi na groupe, tozala lipasa na biso ya misato, na peso bambote. Kuta omona biso. Ayoka. Kaka moto atali ayebisi eza ya na bongo, aza na France. Lisi, salut. Salut. D'accord, tofandi, tosololi na Lisi. Lisi ayebisi biso ah, vu que ngai nazalaka mwana classe, mama na biso asala nini, aolinga te, ye apesi biso avis na ye. Biso mpe toyebisi Lisi, omoni biso ndenge eza boye. Premièrement, bayebi te ke tosalaka théâtre, bamakambo oyo ya kolala awa ekozala vraiment impossible. Nde président alobi boye, oyo akoya te asala nini, alongwe groupe. Seme toya toyebisa ye. Ntango tosisi, Lisi abandi akoki liboso, akepa biso etikali bouche. Biso etikali bouche bée na nsima. Président, tala ngai naza mwana moke we. Président ayebisi ye mokolo kokola. Kende samana mokolo kokola eyaka. Biso tomoni Lisaki alobi, tokimi. Tokimi lobi, tosali. Toya mpe prière, toya mpe prière te. Tant toye prière te, toye toyebisi, topesi président raison moko valable. Bato mosusu bapesi ba raison yango valable, bamoya bakopra bango eza te. Biso vi toya bamapasa, toyebi kobule. Non, tolinga mosala. Tolinga mwa mosala na biso makasi. Yango osala biso mabe kolongwa Manoir de Star, vu que ezalaki nanu ebandeli biso. Tobanda na bango. Parce que bando bete so ba désert so bosa répétition, ozoka ata soni toyaki Manoir. Manoir de Star depuis kala, banda réunion ti lelo, balelo te na moto. Bozwa maki, bokalike bamboko na bino ya transport, bamboko na bino bofuta question bo Chief Sam. Biso na Manoir de Star tofingama makasi. Artiste nyonso oyo aye akoti groupe sika, eke bafingi yo, longwe groupe. Là vraiment oyebi mosala, oyebi. Artiste nyonso oyo aye na groupe, oye na groupe sika, na groupe wana ozi osali bêtise kutu, c'est trop dur. Eke oye, bayebi so oimprovise plutôt te, bafingi yo, osiliki, olobi tosani, olongwa groupe. Eza c'est parce que bato bayaka bo bafingi bango ke olongwa groupe. Oyebi eloko oyaki koluka te. Moto oyebi eloko oyaki koluka, okolinga bafinga yo mpona osani ose pose question: pourquoi bafingaka nga kaka? Ma na bino kosala nzonzing, ye moko nde abimisa bino na nzonzing to bozalaki mpe na liberté na bino ke oza na groupe, nakoki mpe osala nzonzing na yo? Si ya eza na baartiste mosusu basollicite bino, ye nde abimisa bino na nzonzing to? Président Adam, non, moto ebosamisa biso na nzonzing ezalaka Chief Rais. Non, c'était Chief Rais. Après Chief Rais nde ezalaki président Adam. Là, moi, je suis reconnaissant devant Dieu. La personne qui a fait à ce que biso tokomobima na nzonzing, c'est Chief Rais, parce que je sais pas, il avait vu quelque chose en nous. Nde esengaki, il y avait pas de jumelle na moment wana. Tolongola bajumelle oyo ya président Bobo oyo alongwaka, après bango il y avait plus d'autres jumelles. Nde ntango biso toye, ndesiko président nani, Chief Rais, abaki asani akomata ko biso osala pinzoli ya Chief Rais. Pinjoli, en tout cas bozwa très bien. Impoli. Merci. Impoli aza wapi kasi? Yo mapona impoli. Impoli yeyo, impoli, en tout cas. Joli wana kupa ya wana siko wana impoli ezalaki engalisa elo wana film ya Mama Darling. Ouais, film oyo epesanga makambo. Epesa makambo ya bien. Film epesanga makambo, esalaki non lipasa moko ya impoli asali ayebana poto mpena makasi mpena moto nyonso azoluka lipasa wana ya impoli. Ezanga viale oyo balelaki impoli to na posa impoli wana. Napesa baconseil. Impoli wana yebena bafilm oyo mpasi eza impoli, otanga bafilm ebimaka mingi. Film oyo ebimaka mingi te, na posa kotia film na fort neti na film oyo ya Kevin tosalaki ate film nani Signal, film nalelisi bato fort. Otali yango te? Nani kozanga koyeba nouveauté 2020 ya makasi. Maintenant na banzonzingi wana, est ce que si déjà mpe ekomi, ekomeli bino, boza na nzonzingi, bokokutani na président na bino Ada? Ah, bon, depuis tolongwe na groupe nan, tokutani na président Ada te. Soko soki neti ezaki bosala mpena, bozwe kaka boyaka nde bozala na bempoli na bino wana tendende, président azalaki wana? Moi-même, ça m'avait étonné. Neti boye eke toye boye, toye na tournage, toyebi te ke tokutani, toyebaki te ke président Ada mpo asani enjoué na po tellement que je sais que j'ai pas un problème envers lui. Oui. Naoya: "Bonjour prés, napesi yo mbote." Ondimi mbote na tosope lisolo ya tosololi entre papa na mwana. Jamais naoki omona président na nga oyo nabima na groupe na ye, namona ye, nabeta ye kara. Eza orgueil. Eza orgueil, en plus eza manque de respect, je peux pas le faire. Maintenant, baintérêt nini bozomona na nzonzing na ndenge bozalaki na groupe ya président Ada? Fiko fiko. Ela fiko man fiko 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 mateke, ela fiko maleke, nga nzembo nanga continue: fiko fiko fio fiko maleke. Botika na bino arabe ata bino sans guitare, sans drum, hein? Réponse ete na bandele motuna na ngai, balandi nyonso. Gemidor Télévision, baoyo basabona na baoyo basabone te, bosabone. Intérêt nini mpe bénéfice nini oyo bozomona esika oyo bozalaki na esika oyo bozali? Nini nzondi na théâtre na groupe normal eyelomo te, parce que na théâtre ndeti na bagroupe baélection na TV, bato bamono a par rapport à banzonzi, tu vois, t'as de la visibilité na bapoto, on te voit, parce que nzonzi basala yango chaque jour, basala yango chaque jour. Par rapport à banio ndeti ya bathéâtre, ezala banio bajour mpo bazongisa mosusu, bakozongisa baépisode ata après une semaine. Le problème, c'est ça avec le nzonzi. Nasepela nzonzi mi par rapport, parce que tu vois, na nzonzi te reconnu, nyonso oyeba yo ke na théâtre ekuti bato so bakimona a bato susu ya kini bakimona akipale te, amona ezaka lokola maboke par rapport ya banzonzi oza na mwa respect quoi. C'est ça. Ya babengo mutu kutu akobela: "Je suis ton fan." Nga bayesinga: "Je suis ton fan numéro 00." Taka fan ya boy numéro 1, numéro 00. 00 matricule. Sikoyo oyo awa oyebi songo aza fan te, abatala bango siko babiso yango mosala bamaboke. Dernièrement to bakanga bachaîne ya batv, bakoti na banini ma bakomisa ngai yango boti kosala maboke ya bino na scénar. Mais moi, je fais pas de maboke. Est ce que maboke na oyo nga asala ekokani? Bato site te mpo banini naboyi bapolémique. Merci beaucoup. Sikoyo bino mo bozomona ndenge nini soki bayebisi bino bozonga na groupe? Bokolinga soit président moko boye, napesi exemple atuka na kotanga nkombo, je vous supplie, président Jorvi Mwanda, je vous salue. Eza lokola Jorvi asengi bino abi boya bojouer mpa na ngai, ou soit Mondirba, mon coordonnateur, maître noir, asengi bino boya bojouer epa na ngai. Est ce que abi bo, mais à une seule condition: botika nzonzi. Bokoaccepte groupe, botika nzonzi? Je peux parler? Oui. Epai ya biso toloba te, toloba yango déjà. So tolongwe na groupe oyo, toboya tokende na groupe mosusu, eza te ka groupe Manoir de Sang. Tokende pa totambola bagroupe te, basusu batambola bagroupe mpe. Moi, je préfère pas, parce que tu vois, so bokei na bagroupe comme mo baroki, moi je évite. Donc nakoki okutana bato mosusu na nio ba moni vu que bango batraîne na bagroupe, bakoma sikoyo mona kosi bango bayebi. Oui, maintenant moi, j'évite ce genre de truc. Donc bapropose nga mpe nake pa président Bobo, j'ai refusé, naboyi par rapport à ce que nini kotamba kani nayebi mambo ya groupe te, nakendanga susu te. Manoir de Star oyo eza groupe yango te. Esinga azonga Manoir de Star lelo, nakendango ozonga. Ozonga na? Alors kendango ozonga, wana eza groupe na nga, mais na moko sina okokata. Opartage même avis? Bon, soki lelo ndeti earrive ke moko aza na posa azwa biso na groupe na ye, eke ayesi biso to arrêté nzonzi, là vraiment je suis désolée. So neti oye envers biso, propose biso toya na groupe na yo, il faut ozwa biso na tozalaki nango. Jamais je peux venir dans un groupe nayebi na madosa banzonzi nzonzi nde moto esali lelo nga na komo nga naza. Jamais je peux arrêter eloko nga na bimela. Là vraiment, c'est vraiment impossible. Mais en plus des groupes, je serai plus nazonga susu na groupe. Je préfère être indépendante. Na terme indépendance, c'est tout le monde qui veut que tosali tojoue na banini na bango, ouais. Vous êtes trop sur. Parce que tu vois, quand tu es dans deux groupes nde ezalaka no bainvité na nzonzi nga tel, sikoyo ta soki oza na répétition, toza na tournage ya groupe na bino, moi teke ekasi, parce que banzonzinga ezala en désordre. Bakokebisa yo oza na ndeti na 3 jours ya ko oza neti principal, parce que principal mosusu bajoua 3 jours. Sikoyo osala mosala ndenge vomi oza kaka banzonzi, nayebi na a te jour na semaine oyo na banzonzi nyonso, mais nayebi ndenge ocalcule nakokela nzonzi ya tel par rapport ya être indépendante. C'est bien ke na bagroupe elia mpe nzoto, parce que na TV esenga ozala na temps. Sikoyo ntango oza bon, tu vois, c'est pas vraiment bien. Merci beaucoup. Et maintenant, mais tofingi bagroupe te. Te, tocomprendre te, boboyi na bino nde boboyi na bino. Toboyi na biso mpe nde te, toboyi mpe te. Tolobi nde par rapport ya question oyo olobi, non, mais bagroupe. Non, basangelanga bali basangelanga mabe. Le problème, c'est quoi? Tolobaka groupe ezango mabe, tolobaka so tolongo, toke na groupe moko, totambola so na groupe te, parce que groupe oyo biso tonga totikala, c'était le groupe Manoir de Star. Tonga totikala na Manoir de Star, na groupe Manoir des Stars. Vu déjà tant toyaki, tokota na monde ya art, on s'était déjà décidé que tokotambolaka na groupe te. Kaka groupe oyo tokokota eza groupe oyo tokotikala nango, oyo groupe esani tobima, eza kaka groupe Manoir. Parce que on a voulu quitter ça depuis longtemps. Esimbaka te. Tolonga Manoir de Star, topesana programme, tobi ah mamto mwa Manoir de Star, tosani tolonga na biso ka. Omona lelo olonga boye, tolonga boye, bapesa so rôle. Bapesa rôle. Tobi oh mon Dieu, c'est quoi ça? Dieu ne voulait pas. Tomona que comme si Dieu voulait pas que tolonga Manoir de Star, parce que tolonga yango deux fois. Toba ah tosoyi biso, tobi ah totika biso ka siko, tobi ah totaka. Deuxième fois ezalaka jour ya président. Président ayaka, alobi non, tosala nini? Toza na jour intel, eza jour ya baveillée. Vu que biso sikopa na biso, parce que tos'engageaka na théâtre, bato te bayebaka na ndako, ezalaki truc moko ezalaki no ya kobombama, ya kobatama. Comme président aye, alobi un jour intel toza na veillée prière. Veillée de prière wana esenga bosali boya kolala. Artiste nyonso akoya te, yeba ke oza esprit olongwe mamako, olongwe mamako ko. Ah, nga afandisi ndeko na nga. Ntango tosisi kaka réunion, nga nafandisi ndeko na ngai, tozalaki kutu misato. Simon bwana alobi natanga nkombo na ye, komoni Lisi bebe nanga, tolingaka mingi na groupe, tozala lipasa na biso ya misato, napesi bambote. Omona biso. Ayoka. Kaka moto atali ayebisi eza ya na bongo, azala na France. Lisi, salut. Salut, d'accord. Tosololi na Lisi. Lisi ayebisi biso ah, vu que ngai nazalaka mwana classe, mama na biso asala nini, aolinga te, ye mpe apesi biso avis na ye. Biso mpe toyebisi Lisi, omoni biso ndenge eza boye. Premièrement, bayebi te ke tosalaka théâtre. Bamakambo oyo ya kolala awa ekozala vraiment impossible. Nde président alobi boye, oyo akoya te asala nini, alongwe groupe. Seme toya toyebisa ye. Ntango tosisi, Lisi abandi akemta liboso, akepa biso etikali bouche. Biso etikali bouche bée na nsima. Président, tala ngai naza mwana moke oyo. Président ayebisi ye mokolo. Mokolo kokola, kendesa mana mokolo kokola, yaka. Biso tomoni Lisaki alobi boye, tokimi. Tokimi lobi, tosali. Tokenda mpe prière. Toya mpe prière te. Tant toye prière te, toye toyebisi, topesi président raison moko valable. Bato mosusu bapesi baraison na bango invalable, bamoya bakoko bango eza te. Biso vi toya bamapasa, toyebi kobule. Non, tolinga mosala. Tolinga ngo mosala na biso makasi. Yandosa biso mabe kolongwa Manoir de Star, vu que ezalaki nanu ebandeli biso. Tobanda na bango. Parce que bando bete so badésart so bosa répétition. Ozoka ata soni Manoir de Star, Manoir de Star depuis kala, banda réunion ti lelo, wana lelo te na moto. Bozwa maki, botyaka paka, bokalike bamboko na bino ya transport, bamboko na bino bofuta na question moi, chief Sam. Biso na Manoir de Star tofingama makasi. Artiste nyonso oyo aye akoti groupe sika, eke bafingi yo, longwe groupe. Là vraiment oyebi, oyebi artiste nyonso oyo aye na groupe, oye na groupe sika, na groupe wana ozi osali bêtise kutu, c'est trop dur. Eke oye, bayebi so oimprovise plutôt, okoki te, bafingi yo, osiliki, olobi tosani, olongwa groupe. Eza c'est parce que bato bayaka bo bafingi bango eke olongwa groupe. Oyebi eloko oyaki koluka te. Moto oyebi eloko oyaki koluka, okolinga bafinga yo mpona osani ose pose question: pourquoi bafingaka nga kaka? Omoni nga na Manoir de Star, nandimaka mafinga na bango. Nga na Manoir de Star nabanda kolela chaque jour. Nzambe asala, nalela chaque jour na Manoir de Star. Oyo oui, omoni mai ya miso na biso ebanda kobima chaque jour na répétition. Omona oyo, omona obimi na ntongo na répétition, oyo na posa boye ko okomi, bobimi, bayebi so leka liboso ya improvise, osali mabe, babandi kofinga yo. Ompe baofinga yo na miso ya bato nyonso. Imagine toi, ya des gens baoteka, bato bayomela, baofinga yo, soni. Mais on s'était décidé ya kozalaka na Manoir de Star. Omoi mafinga wana bafingaka bino, yango moto esalaka artiste asala nini, amata, akola. Nga bafinga ngai ye, bafinga biso bamapasa na bayebi eloko te, bayebi eloko te. Mais lelo ngai baluka ngai parce que je sais, nayebi nakomi ba mosala na ngai, je donne ce que j'ai. C'est ça. Nabimisaka oyo na le meilleur de moi. Boko conseil na nga mpenza, oyo nga vienne na apesa bino, so bafinga bino, ya bomesana mafinga. Soki omesana lifinga te, soki ozangi eloko osala na ndako, ozangi eloko osala na ndako, yango osala nini oyo olekisata na yo. Nga mpe conseil na opesa yo, conseil oyo bapesanga mpe kaka oyo nde bapesanga mpe kaka na répétition. Soki oyebi eloko osala te, omoi bamboka transport nyonso obebisaka na zonga na ndako, zwa ata nini, de plateau ya maki, ozwa bénéfice. Ndako oteka chaque jour, ozwa bénéfice makasi. Merci, merci, merci beaucoup. Tokomi déjà kochuter, tokomi déjà na suka émission na biso. Viali na Vial balingaka koloba batienga, mais nafuna banda kaka. Apprécier émission. Théâtre ebandi. Théâtre émission. Te, mais bino bokomisa théâtre. Il faut toza. Neti nga nde na boye, non, toloba vérité, toloba vérité, toloba baartiste na biso oyo baza na bandako. On a eu à quitter Manoir des Stars. En ce moment, on savait pas grand chose. Tondo bakablo mwa mikie. Parce que so baesinga neti travail tristesse, travail tristesse, tout le monde a bagé. Na banini nyonso tosala, bapinzoli banini, so tali yango, vraiment on se donnait pas. Mais ezalaka mosala ya sika. Mais na bafilme ya sika, je te dis, tu vois, si tu regardes quoi, kozanga koyeba. Non, au fait, j'ai fait quelque chose. Nabimisi eloko moko, c'est comme si nakende à répétition, mais je pars pas à la répétition, je suis à la maison. J'ai fait pleurer de gens. Il y a un gars qui m'a dit : « Félicitations, oza otravaille na groupe nini ? » Tu connais, sinon je suis pas dans le groupe, nazanga indépendant na mosu babenga nzonzi na kie esinga. Ah, tu sais, kaka film na bino, histoire na bino oyo eza histoire enyo, histoire ese passe na vie na nga. Nayesi komona mama mpe mama mpe asala AVC kaka mama Leya na ndenge akufaka esinga. Maintenant, quand j'ai regardé le film, j'ai vraiment pleuré. Mais félicitations, il faut kenda mosala no liboso, mais botia mpe nde Nzambe liboso. Travailler, travailler bien, hein? Mais colère, hein? Colère ezala nango facile, joie eza yango facile, mais eloko ezala mpasi lokola tristesse eza te. Donc nga nde na beso esika bapesanga rôle, nasengaka rôle ya tristesse mpona kolisa bama ya miso. Totia bafixe combien de fois baprisonnier là, mais on a cet amour. Le problème est qu'on a cet amour. Ah, c'est pas dit que nde nazala mposo osala théâtre non, comme lokola ti baregina Daniel. Non, quand tu sais pas ce que tu fais, ça sert à rien. Il faut seulement se donner à fond. Regina Daniel bandaka boye eya te ke oui, Regina Daniel mpe ye babimaka, eza te ke Regina abimaka vraiment apeli boye. Non, on dit petit à petit l'oiseau fait son nid. Donc eloko nyonso bakendaka maleme maleme. Soki maleme maleme, tobeza keka mbao etenga koma lokola osimba kisi. Biso ko babulani biso ko, il y a des gens qui ne pensent même pas à ça que tosimba kisi. Non, parce que nous sommes posés avec notre travail. Tolinga te ke tozala lokola biso. Non, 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 il faut être posé dans votre travail. Mais sinon, il faut se mettre forte, hein, pour devenir comme Viali et Vial. Balolete tosupporte bongo. Bon, tokomi vraiment na suka émission na biso. Franchement, bokosala ata mwa moke te, bokosala ata mwa moke te. Biso, le point c'est quoi? Tosala na biso, omoni te. Ata omo to tobandi okola, tosala nde makasi na mingi. Soki tobi toswana, okoka biso te, parce que so tobi tolata milimo na biso ya kala na milimo eya mpenza te. Bon, ata mwa ndo mwa moke ezala impoli mingi. Ah non, wana ezala ye mwana baron, tu vois, ndeti oyo tosalaki na bamama nyonso gag, c'était juste bana mapasi ya basi entre bango bayokana te, na bana mapasi ya mibali bayokana te. Sikoyo moi je suis pas son ami là. Et tu vois, quand tu dis que tout ce que bafan baomona. Baswani. Non, ça sera pas ça, mais elle a dit qu'elle n'est pas son amie, mais continuez de voir cette phrase là. Non, moi je suis pas son amie. Pourquoi? Et puis pourquoi soki ofan sanga esika moko? C'est mauvais. Je savais pas que New York eza esika nga aza, so mona okendanga. Non, kokete, mais elle est belle comme toi, non? Tiens, bokati mpo na fin na kaka na kangi monoko nanga, naotala yo ndenge opose baquestion. Naomona bino ta. Attends, quand elle dit qu'elle savait pas que nga na ozala wana, premièrement on s'était appelé, moi et toi. Moi je ne savais pas. Quand tu m'as invité na plateau na yo, t'allais inviter cette bâtard de fille. En plus, je sais pas, na gag olandaki nga lelo mposo bandinga so na billet. Manzokokobenga. Akite. Franchement, je te vois même pas, je te calcule pas là. Non, tu me calcules parce que tu m'as bien maté. Et puis tu as dit que na ba gag na na landaki yo. Donc maman, regarde, je te dis hein. Omoni, yo tosala bilamba te, yo tosala ba basket te. Je paye avec mon argent. Je paye pas avec ton argent. Tu dois le savoir. Et puis je suis pas ton ami, je suis pas là pour toi, je suis venue pour elle. Tu es venue pour elle, hein. Tu sais. La discussion est close, hein. C'est pas close. Chez nous les Américaines. C'est pas close. Bon, tu sais, s'il y avait pas du tout la caméra, t'allais faire quoi? Hein? J'allais la taper. Non, pardon. J'allais la taper. Je demande pardon dans cette place alors. Non, arrête d'abord. Non, j'allais la taper. Attends, on dit miso abatu ekosaka ekosaka. Attends, j'allais la taper. En plus, nayebi ke so na ngai nabeta ye yo olingaki okotela yo osani okanga te ngai linga ntango nabetaka botika ngai parce qu'elle savait bien omoti ntango okona na mado obete makasi. Merci, merci beaucoup. Merci non, pas beaucoup, de merci beaucoup, beaucoup. On dit, moi, soki par exemple, bozo bobundi na mutu, hein, et que babeti osani, omikomisaka kaka ngam nabetaki ti merci. Ah. Merci, merci beaucoup, merci, merci en tout cas. Merci na bafan na biso nyonso ya Gemidor Télévision. Nde kaka nakoma mikolo nazopambolaka na ngai kaka Nzambe na ngai pambola bino, Nzambe alola pambola bino, Nzambe alola pambola bino, Nzambe alola pambola bino. Je suis avec des comédiennes, c'est normal que je sois aussi, que je puisse avoir aussi même une goutte de comédie en moi. Là, je dis un grand merci à tout le cher internaute. Nzambe na ngai asala bino na bien, na clôturer ça pambola bino. Je vais encore kozongisela bango micro, bapesa dédicace na bango. Viali, Vial. Je commence par Viali. Ah, non, moi je parle moi je salue mes fans. Donc c'était pas parce que baza ebele quoi. Donc je salue mes fans balingaka nga Viali. Viali, mais je cite seulement le nom d'Enoch. Enoch, je te salue. Je sais pas, d'abord c'est un pays aux alliés, il y en a beaucoup ça. Ouais, il vient de voyager, quand il a déplacé, mais j'ai oublié quoi son pays. Je te salue. Sans oublier mon numéro de téléphone, tout ce qui a besoin de me contacter avec le numéro +243 82 019 06 82. Pour une bonne compréhension, +243 82 019 06 82. Là, c'est Viali, votre star, artiste préférée. Merci. Vial maintenant. Il y a un téléphone, tu veux bien ça? C'est un problème, là, c'est mon téléphone, c'est le droit de regarder PG. Bon, mes dédicaces à Bénédicte Mama Najola. Moi aussi à Arnaud Mbumba. Mbumba. En plus, on a présenté au bien. Bénédicte Mama Yazoela, moi aussi à Mbumba. Triste. Et puis, Denise Chimanga depuis Londres. Je te salue. Là c'est Vial, c'est Vial, Vial. Comment Vial côté là, bon, on peut dire, on a comme la Vial, Vial. Ah, non, c'est parce que c'est joli, hein. Je te salue. Sans oublier Maman Brigitte Mondango. Et moi, photo de mon père, c'est la mort. Maman Brigitte Mondango, salut. Salut à toi. On t'aime tellement. Et son fils Louis Mondango. Non, là, moi, je suis mon. Alors, je salue toute la famille Ngonango. On commença par Bethany, Lenny, Giovanni et puis Santish. Santish. Te, toso te ba dédicace na ngai. Ma belle famille. Ma belle famille. Ah, belle famille. Santish, Divine, avec vos deux jumelles de la famille Ngonango, je vous salue tellement. Aïe aïe aïe. Oh, bien na robosana te. Louison. Hey. Je salue mon bébé depuis France. Je t'aime tellement. De gros bisous à toi. T'as la bébé nango zanga mbanda. Mbando penza yo telema liboso no zanga matanga mo mwasi no mwasi ya mpinga. Biso ba célibataire tolobani. Mwasi ya mpinga ta mwasi ko aspect ya jika. Jika. Biso ba célibataire tolobani. Ya talanga zwanga penza bien. Je t'aime tellement. Je te fais mes dédicaces, de gros bisous à toi. Là, c'est Via, c'est Via, c'est Via, autrement appelé Christmas qui te fait des dédicaces. Bon, je salue mon grand frère depuis France, Johnny, Johnny, pardon, c'est Mugamba. Mugamba. J'ai Johnny Mugamba depuis France. Excuse-moi parce que Nina Wana, c'est un peu difficile. Je salue aussi, sans oublier mes fans. Ba fans balinganga. Na bafani balingaka nga te, bafingaka, napesi bino bambote. On vous aime ya Non, trop. vous aime ya trop, tolingi.